Ouais, Bokoto, Bandeko. Merci mingi mina moni bandeko musu ba komo kota. Ah, Bokoto po ah, soki na moni foka na loba po. Uno soki la lobite matro. Bokoto bandeko Bokoto en tout cas na ebite soki ko afficher ba combo, je ne sais pas na mona ataba combo bato bazo kota. Je ne sais pas na mekano kota la soki na ebite. Est-ce que la kisa non bandeko bokoto na oluka ona talaka soki eko la kisa ba kombo na bino poto oh, ok na moni ezo la kisa Gabriel Monsi merci mingi en tout cas Alain Pierre Ilanga merci en tout cas ni bokoti Arthur Kaleme merci en tout cas bokoto belé ami siunga petit frère propre bandeko bokoto po biso pe munoko soki tolobite eza lo wato le citrote leo po soki la lobite makambo la uti komona nazoka munoko bololo pa bokoto eske makambo la uti komona mona la media bilo pe bomoli yao et même fumo merci fidèle revient bientôt merci en tout cas pe si ombote en tout cas Nene Adula, Bokoto bandeko avana banda solo pour la uti tala uti mwaka yuma ilongi apongi. Mais il faut quand même na loba poso munoko solo pardon, il faut la loba. Ah ba politisi ya Congo pardon. ya la mo la politisi la naibite Mobutu. Est-ce que ça faute ya Mobutu naibite? Ça faute ya ba Belge naibite. Mais na ko répondre la question ya ba soki za faute ya nani na ko répondre yango po makambo tozo mona na mboka wala merci mingi père le vient ki kukama merci en tout cas petit akoli voilà père le vient ki kukama bompela merci grand prêtre bandeko nazo lingala loba na yebana soki bino moko makambo bo uti ko mona na gouvernement la soki bomoni yango po na ba makambo ya politique ya ba politiciens na ebite soki bomoni yango na uti kayo la fatigue mentete Olivier Matende ma mikolo belende olangai bo partager ti bo partager ça la bien pour comme la bango ko na po na ebite mais na comprendre école wana uti wapi école wana na ebi e uti wapi na yana no na Zavila gai. Na yana na Eva Zaiba. Ah, mama. Mwasi ya bonga na lokutate. Eva Zaiba. Mwasi ya bonga na lokutate. Depuis bokose la Eva ya dan. Ti lelo ko moza Eva. Ozo continue kaka Eva Zaiba. Okosa na ena ya ani na jardin de. Okosa Adam. Eva Zaiba. Ti lelo lokuta na yo na mokili. Oye li susu. Eva Zaiba. Ba lokuta tu oyo loba wana na comprendre place ni lokuta na yoti bandeko bo partager ko Jean-Emile Basukia. Merci en tout cas bo partager ti. Père ki kukama bozo partager te kwa. Bo partager nano po Eva Zaiba ti lelo ayeli susu. Eve okosa Adam. Eva Zaiba. Eve Bazaiba, est-ce que obozata na sonité? Comment la ke yo mwasi mobimba okota école ya lokuta? Siko devant ba image na yo. Oyo obenga ki lobi Félix mais c'est 15%. Félix il n'avait pas gagné les élections. On ne peut pas travailler avec un menteur, un tricheur, un voleur. Eve Bazaiba qui nous dit maintenant quoi? Bon répondre nano biso bandeko na ngai ou bien biso ba totoza normal toza normote bangonde ba normo to ebite na kana bango comment ça se fait que mama mobimba même bana na ozana bango na ndako
tango na mbamba réseaux sociaux et komi kozongisa bande ko bozo partager teko a Gabriel Monsi o partager te mutulangai bo partager ti mbuku ile la Pierrette bo partager na toso na zo na moko moko koma yo Eva Zaiba ozana bana na ndako na yo siko tango ba komi collectionner ba lokuta na yo nyoso koma ki te sa mama mama nano tolongola ngo poko mona oza Eva ya adana do muto aliye isabiso lelo masumu oza yo kombo penza elandaka na misala na yango yango bino bato bopesa bato ba kombo botala ka ba kombo ya kopesa tala mama oyo kombo ba pesa ye ya lokuta Eva Zaiba. Moi, c'est bon, gana lokuta te. Donc, ba manœuvre tout ba théâtre, oh, nyo so bande ko sala, parce que o leka na école ya ide pes, ya ba menteuse, na ba menteur. O moni école na o place bimi. École ya ide pes, e bimi na kati ya Eva Zaiba. Bande ko, amis, ozo partage te peti na nga, amis, yunga. Ozo partage te, pat, patou, Mojesu, plein d'avenir. Ah, bon, ne bon, ça plein d'avenir, là, papa, ne, moi, vous prononcez, c'est pas là, quand vous petit. Bah, ne, bon, partagez, non, bon, partagez. N'ayez qu'on comprendre que souffrance, oh, tous en Angola, les loups, en Bokawana, et ça, école plus, y a Afdel, na IDPS. Parce que ce que Taliba, tout, oh, et ça, là, bah, ba Ramazani Chadari, ezala ba Eva Zaiba, ezala ba baza e belé même na gouvernement na ba bimi na zo na moko moko. E belé ba leka na gouvernement, soki aza muta Afdel nete, aza muta IDPS. Mais Eva Zaiba, est-ce que oko démissionner te même avant nini? Avant même gouvernement na bino wana bima. Poto mona ke soki ya solo président za oza mama oza peza o se respectaka. Si quoi au coquin de prêter serment devant un voleur. Bienvenue Mbambale. Ah oh, il a bienvenu Ah Bambedi. Ah Bambedi bonjour. Merci en tout cas de l'engager. Si quoi au coquin de présenter serment devant monsieur les 15% oh yo moko bengaye monsieur les 15%. Est-ce que à ta conscience na moko Eva Zaiba ezako ko reprocher na l'autre côté Gisèle soki na moni toza na ligne na merci na moni komi logo moko merci mingi comment mensonge et comme le kola culture na kati ya politique ya Congo donc boko ki jamais ko sala politique o ezanga lokuta politique ce n'est pas du mensonge non c'est faux. O ya lokuta yo ya Congo ndiza lokuta yango zo mona ke bino ba Eva Zaiba lelo mama moko ya lokuta Eva Zaiba soki ngande yo même bana naona ingese mama démission tala chaîne ya ba émission o etamboli siko na na réseaux sociaux po boza ba to ba réseaux sociaux Eva Zaiba mutu réseaux sociaux Félix champion chômeur penza $2,000 ou bafutaka, $2,000,000 et zaka plus pour atala kaba image et belé. Moussala neko tala ba réseaux sociaux ou bafouté la kaye. Donc ba politicien moutoua ko sabino te makambo bolo bake, isouka na réseaux sociaux lokuta. Félix a outé ko se référé makamba minembo na réseaux sociaux. Oh na moni ba réseaux sociaux. Balanda kabiso. Comment ça se fait que Eva Zaiba? Au saliba déclaration mingi contre Félix, à le traitant que c'était un menteur, voleur, mais ces 15% n'avaient pas gagné les élections, mais les lots, si on prêtait serment, liboso et nani. Et ça, ma wana, bino, politicien congolais, mais bon, et bah, que, oh, les autres, cas. Nzambe mutazo bi misabino po Eva Zaiba lokute le kakio. Mwasi mobimba soki azolo ba so mbebwe ka ukakaka lokuta. Biso tebi basi baza mwa pomade, mwa rouge à lèvres. Bota la Eva Zaiba, achè rouge à lèvres wapi mkolonini.
Achia kate poso ga achia nyoso amela kangona lokuta. Mwasi mwema miso makasi, eba zaiba miso peda makasi, ndoki. Na hibi teso ki nima, muna kota magaba famina ote. Meyo ukoza peo bomi batu na famina. Kuna kwa respecte ba oba kofi. Eba zaiba, okosi batu awake, biso tokotika kwa travaye jamais na guvernema wana. Noko malemo chinois, kitoko koko, kitoko men. Ha? Polika songo, mutetela solo solo. Bo partage, noko chinois, bo partage te, polika songo, eh? L'intellectuel mutetela, o tetela ke mafumbe, partage. Me namoni nano te, bino baba Eva Zahiba, moi je passe même bana mosu bazana ndako no bazaya, yo te okose la mbali nao. Po moi si abonga lo kutate, comment quoi qu'on s'abatte boy après bah nommer aux autres c'est pela mais au moins fin de homme qu'on boit conscience na yo pasteur l'état partagez bino pas bah pasteur l'état Frédéric on a mutulanga mais na zozonge la bino ah na zozonge la pour na na makamba iba zaiba na ebite soki ba lelo ba mama yamboka wana ba kozana na fier ya kolobake nous sommes représentés dans ce gouvernement par Eve Bazaïba. Mais il faut les alassoni. Pasteur Ozo partager te hein. Bino ba pasteur mbongo bokabakate na ko partager comme le makasi pasteur Leta Frédéric. Partager te. Bokabakate na ko partager comme problème. Gile pambu. Merci à tout grandi ko kotil de langai. Bandeko. Non, ce ne sont pas des choses à encourager. Ce qui va tomber sur Baïba Lobaka, c'est le moment qu'on dénonce Batolokola Eve Bazaïba. Parce que Eve Bazaïba a lobby trop. Parti na bango et lobby est belé, mais nous avons besoin de Eve Bazaïba. La femme de fer, Eve Bazaïba. Bon, mais l'élo comme la femme de quoi? Eve Bazaïba. 40 jours pe si ni nano te mobali na yo o koti na lokuta Eva Zahiba 40 jours mbali na yo si ni nano te yo mama mobi basko to benga yo nani Jibril mbayo na pesi yo mbote to benga yo muyibi to benga yo nani posoki to fingi ba mama ba lo baketo fingi siko mama Eva Zahiba to lo ba nini. To la musilo makambo ya a jardin d'Eden oyo sala biso ta debi ou bien to lobela nanu makambo ba election po yo za des dossiers oza nanu ndenge okosa Eve et Adam le lo siko oyo ko kosa peuple. Donc si je comprends bien mutunyo so za na kombe ya Eve amuta lokuta siko le lo siko tango ko prêter serment ko benga Félix monsieur je prête serment devant monsieur le 15% fidélité au 15% ou bien ko benga monsieur le président boza quand même sérieux boza quand même imé bo mona ke makambo bozo sala oyo boza na bana yo Eve Bazaïba je pense que oza déjà na oza na bana basi ou bien bana mibali oza na babokiro ndengo oza wana. Oza bana mususu babala. Siko tango bazo mona balokuta na yo wana. Oko justifier ngo koma. La politique est dynamique. Des mensonges. Yango bino bo mesana tout le temps. La politique c'est dynamique. Dynamique yango ezaka na Congo. Awa na poto tomona yango te. Awa na poto soki okosi ti démissionne. Merci mingi Michel Mbanda, merci en tout cas. Awa na poto dynamique ezala kate mensonge c'est des mensonges qui démissionne. Eva Zahiba mikoloyo comme na uti kayu na zozongela yo na emission bien na boko topo. Oza mama moko oza exemple te ba fam ba si a Congo bolo ba te toza représenté na par les femmes comme Eve Bazaïba. Il faut enlever ça.
parce que mutu aza capable ya kokosa nation mobimba bongo yo moko bosala ba aventure na bino na Fayulu bokoi na mutuka Mikolo eza Fayulu lisute Mikolo ekombo na enani Blaise Bula po wenge panzaniti na ibisa kibino wenge ko panzana oh bino bolobaka bande ko bozo partager te na bo partager te bo partager na noti na ibisa kibino ke la muke ko panzana wenge ko panzana Didier Masela abendani ça veut dire Katumbi abendani Didier Masela for now ye moko jibe jibe pia na mukulu Roberta waya mbotala libanzi ya Jean-Pierre Bemba lokola mu ba mizi ba nini ba jif ne ba lata ke loko anga pe moko na zana ngo pe ya nga pe ibe na finga lolo ya yepo ya iza munene waya ba robi Jean-Pierre Bemba libanzi lokola mutala ti ba benga ona swali mutama eh ba ile kwa ba jif ala takawa Jean-Pierre Bemba jibe mpiana wenge panzani la muka ikufa to yebisa bino na loba ngo deja ça fait une année et demie na loba ke la moke kufa vous comprenez te ce que c'est les boula yoana na Eva zaiba bomona bango na Lubumbashi Blaise Bula kosi ko kufa o ba betinga mabanga Blaise Bula ça veut dire Martin Fayulu ye pa zo mema bato na distraction chala mwana mpembeni na ye Eva zaiba lokuta si go wera son pas agi na mpanzi ça veut dire Adolphe na nini nani comment na nani Adolphe nani Muzito wera son donc chala mwana Adolphe na Blaise Bula basale aventure ba beti biso mabanga to yo so mona mutu siko nanya bande ko filmer bino po liboso na bino kuna chauffeur ndia zalaki siko position bolala ki wana izay position donc e bazaiba lokutati na Lubumbashi okosa yo maman zo kota na kati ya complice ya lokuta. Chala mwana. Po na ndenga ba musicien yo za chala mwana. Atuka komba ne simbi yo mama. Po soko tali mamu chala mwana na yo. Boza peza miso makasi ya bandoki. Mishiko yo. Chala mwana po ye aza batu ya bandiko na biso ya nime. Aza nini koma mwenye mupongu mwenye chanda wa mujulu. Po bango lokuta le ya kindokier moko se manifesta ka na bible ngwana me yo siko Eva Zaiba bo sala ba film na yo na ni na Blaise Bula na Jibe e na nani owera son yo chala mwana bo kosa ke ba beti biso nzoka bozaka ba twa lokuta tala mosusu yo nani oyo komo le nani oyo o ba uti otia tansometre na mutu nani Mbikai Steve Mbikai natuna pe mutuna po pechina biso moka uti ko embela biso natuna pe mutuna mutani mutuna pe za lisasi ta Steve Mbikai o uti ko leka na ba media na ba media awa oh gouvernement tango quoi il faut Félix asa candidat unique pour 2023 so batio premier batio na kati ya ba ministre te projet na yo wana ezaka kaya Félix asa la candidat unique Steve Mbikai projet na yo o ya Félix asa candidat unique po obande ko sala ba démarche wana parce que tu sûr que ba ko tia yo o flatter Félix batio premier batio ministre pardon Sigo a ba tie yote. Projet na yo wana ya Félix a za candidat unique la 2023. Ezali ou belongo ezaka mutuna kaka. Balobiza ngo pe lisa cité. Mais to tuni kaka. Hein? Malembe. Ah, ba petit langa impero wana ba petit ba emize mba impero ba petit la ole la bako ba be. Balobi malembe ma. Na tuni kaka Steve Mbikai. Projet ya candidat unique ya Félix na 2023 leader Claude na pesi ombote eza ou bien longwe wana eza mutuna epa ya Steve Mbikai flatter oh Félix na 2023 candidat unique
Sikoyo na tuni mutuna etuni kaka nege tuni peti na biso ezaka mutuna ezana ngoli sasi te. Steven Mikai. Félix a uzaka candidat iniki na 2023 ou pas? Malembe ma. Dozo ebisa bino ke. Félix a kosini sabino maela ubi misabino ba bolole. Jeune papa Louyeye, partagez papa, merci na moni ozo tale sa linga bien, mais partagez. Landry Miguel, partagez. Mo partagez po isa la bien comme la batouana ko. Steve Mbikai, a outi kotye la biso ma kele la wana ndenga blagite. Non, le président de la République il doit être le candidat unique pour 2023. Siko awa ba nomé yote. Awa, merci mingi leader. Awa ba nomé yote Steve Mbikai. Est-ce que projet na yo wana ya candidat unique ça continue ou bien telemeli wana? Mutuna iza ango lisasite. Ba petit na biso ya MPR balobi malembe ma. Yango tolubika malembe tozoke ni malembe na moko moko. Jojo yoni ndugu habari di. Wala mpangi na munu. Vito peto wala mpangi wala jojo yoni. Na London wala mpangi bea jojo yoni. Bea church. Wala sheri na ngai bea church mwasi kitoko mbinga. Yoke ubala lisusu kote mususu yupe. Bo na zongi bea church na zongi la yo. Toki nela makambo na otuna. Steve Mbikai. Les politiciens flattèrent. Ozaki kala mingi tawa contre batia ya IDPS. Félix Aleki kakana mbala moko o il faut aza candidat unique na 2023. Le projet continue encore ou bien ça s'est arrêté depuis la date je ne sais pas où on a nommé des ministres. Steve Mbikai. Boye bisangai. Ba journaliste ya Congo bo lukira biso Steve Mbikai bo tuna ye soki aza ko maintenir toujours projet na ya candidat unique en 2023 parce que amande ko sala ngo po ba nommé ministre siko ba nommé été malembe ma to ya ko tala bozu Frank Diongo mozambira ngai Frank Diongo na fingi bato amwindo te ya Ponga mona mwindu. Mais quand même na ma choco hein. Na ma choco frappant. Bogar. Ah butal. Bogar. Mais Frank Diongo. Flatterer bonga kala ba bana ba, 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 ba bogar. Au flatter. Mais Frank Diongo. Osa vilain après ba kisi du sou flatterie na mensonge. Frank Diongo. Pour façon oyo penza wuti ko kumisa Félix bea chacho partager te ah Lopez Ngonda mutulanga ina pesi ombote na mona ba misalo sana kin e moto benga to yeba na mema kamba ngope to yebi kuna pe o ba botoli kote wana Lopez Ngonda na pesi ombote Frank Diongo na mona nano te na age na ye Akoma Sankara, akoma Blaise Iskolema, akoma Soki Moussaka, yako kumisaka Félix, kaka po azwa poste ministériel. Siko yangwana, malembe ma gouvernement ebimi. Gouvernement ebimi, selon Gouya Kanambe, mutako Sabino Tenazoya, malembe. Siko Frank Diongo, yebi sangali sikoyo. Oh nenge bomoni Félix alandi papa na ye papa na ye zaki soki atomboli misapi maboko nyoso mi balé donc victoire ezali Frank Diongo akomi lokola kabulo mwana kabulo aosa reportage ya match ya nani ya Leopard na Brazzaville bali diable rouge yo mobali papa mobimotiki bana na ndako oya ko kumisa siko ye wana anome yo ministre te lekali suso kumisa ye alandi papa na ye Les politiciens flattèrent. Comment vous causez à la yo papa Mobimba Frank Diongo? Yo moko zomo na teke mouto a gagné ki ba élection te mouto a zo ke ne mabe, mouto a zo travaille na kanambe, mouto a zo dirige lo kote a kontrole lo komo kote. Mais comme moza a soafé ya ko maka ministre, il faut kaka wa adore, o moni siko anine, ki adolater na yo soki idolatri na o place memi yo, Frank Diongo sambwe.
Soge zaki ngabo inako inda ma problem. Siko yo, siko yo. Ozaka mwindo, siko kusani. Otela waya mwindo. Soko moni politician na ilongia kukani na bidi bidi. Dongo yeba ke politician na farcer. Frank Jongo na bidi bidi. Soki bochiba ngo boy. Mapasa. Soki na kosi. Bosa la montage. Bozu yanga ilongia Frank Jongo na bidi bidi. Yaya na leki. Donc ça veut dire toza ba comédien na katia politique. Eliezer. Soki ba nomé nga ministre te. Eliezer. Otikali na 2 ans okota pension bi 3 ans. Je pense que ba tebele ba yebi bijou van pech. Ba dikuleta samaki kwa pech iko wapi? Niyongea na pecha alikuwa kotea esti kula, alikuwa na samaki, kwa hapi biju. Mwa siyo na zana respene makasi biju pa pechi, donke. Tangwa tuza hewa sampapia, ulambi yanga, tala babadia minemi. Biju van pechi, merci mingi, ntuka ini famu kurajezu. Très forte, ntuka na zana respene makasi. Grasi na uba biso musuto, fanda pia wa, umo umona obimi pia na santre boy. Ebige na kiku na ipa biju van pechi, ulambi yanga. Faut vous reconnaître la vie, ce qui m'a tapé sur ta maille. Merci, Ming Bijou, en tout cas. Bandeko. Eliezer, nano, peut-être que vous bien Eliezer. Bandeko, Bijou, partagez te. Ma kitila, partagez, nano. Eliezer, déjà, na komona ye boye, a mouta ou tcha confusion na katia mitou abatou. O koye bate sur la génération ni ya âge. Un collabo jusqu'au mois de Pinière. Asali Moussala na ya kwa endormir batu. Entre temps, Kimisa Mwasi na na Itazini. Eliezer, par rapport à âge na yo. Est-ce que au moins on a teke boza ko rendre mauvais service na nation? Parce que 70 ans oza nango. Na 70 ans d'ailleurs, il faut être sage. 70 ans, âge mokete, nous autres, nous autres, nous autres, 70 ans, nous autres, nous autres, nous autres. Boutier, embrouillement, la kati, ya lit, yot, miso, to sali, boke, ko soutenir, chilombo, tiko, lelo, bimi, ni gouverne, ni ministre, te, ni conseiller, te, ni même chef de quartier, te. Eliezer. Donc, vous préférez na bino kanambe aya ko bruit, donc on tient des ordres à travers bino ba Eliezer. Pour que vous soutenez Chilombo. 70 ans, moukete, hein? Eliezer. 70 ans, moukete. Oko tike la bana na onini. Héritage nini oko tike la na yo bana. Pona moni ba tebele ba komitou na, est-ce qu'il y a 70 ans? Oui, yé moko moutou ala so. Loba ki angon na en pleine émission, loba ki il a 70 ans. Mais tala moutou à 70 ans, bolole. Mais naïbite, ma politique congolais, ce qui bozo mon acte, c'est tout ça, ba nyamabi, tout à la cage, moko boye, de ce qui bolingi, bo pecho moussouni, bolingi, bo sakana, lion, bo sakani, bolingi, biso toi, ba banin na binote, hein? Ba nyamana binote, bo chabiso na cage, hein? Ce qui bato ya limete, wana bango, pe na zoye la bango, malembe ma. Malembe, Nazoya. Eliezer, je pense que ça l'a tout autour de là. On s'en a pardon pour 70 ans et ça âge moutoua zakana. Sagesse, y a qu'on comprendre nation place et zokende. Au coup, l'anda petit nao Félix, au landi est à la place à Mémi ou Eliezer. En croyant que au coup ma ministre, pardon. Est-ce que dans le monde, poste de monsieur est à la carte? Il faut que vous ayez la ministre. Pourquoi vous envisagez un poste ministériel? Pourquoi? Le projet, c'est quoi au juste? Pour devenir un ministre, premier ministre, et non, pardon, ministre, vous avez un projet de vol. Vous avez une place à Koiba et Ngoana. Jean-Denis Abraham.
Bondo Museka, merci en tout cas. Donc, projet, il y a Congolais tout. Jamais tu es au Kakamoutou, il faut que tu aies un chercheur na Congo. Nakoma soki na ebité agronome. Non? C'est comme na Congo, critère penza, critère ni makomoto akoma ba mona kaza mairi, il faut akoma pre akoma ministre, akoma premier ministre, akoma député. Biso to ebisi bino tozo promettre bino na arriver na biso to ko banaliser na to ko sisa makao. Un politicien, un député ako toucher en dessous ya professeur ya université, en dessous ya nini ya médecin. Ceux qui me disent qu'on touche 1000 euros, 1000 dollars, député, il faut toucher 500. Parce qu'il faut que bomba ilo koana. Yangonde bomimboka. Ba Rwandais va comprendre qu'il faut que tu aies la politique. Parce que ba politicien va capable de manipuler le peuple. T'as la siko yo koko Eliezer. Tous les autres, ils ont bien bossé, ils ont bossé sur la motion, sur mon commandant Eden. Maoso, merci en tout cas, Ningo Koti. Politique, ils ont une profession. Ils ont une profession. Mais ils ont une profession. Après, ils ont un héritage familial. Tes papa, moana, nini, papa. Tu es ma cambouana, tu es aussi le Sayango. Tu es aussi le Sayango. Tu es là, Mouyambo. Mouyambo, vous avez pédé. Jean-Claude Mouyambo. Oza vient nanga yu, obenga nga to benga na kavye. Ne biso ton amastati. Oza ka pede ou bien nini. Parce que Nicolo kaka po Félix a yeba yo ape son poste ministériel. Ozo yamba yo kange nan zo to lokola mwana masi. Bo ebi sa biso ve. Bo si bo kota deja na monde ango. Soki bo si bo banda. Po na moni moutoumo ya outi kotele misa loa anake. Il faut ba voter mou loa ya ba vewe. Na mwana ki depite mwanko ya bino kuna, oh, ifo po loa ba vewe, awa na parlement, ifo ba vote loa ba vewe. Boko vote ba loa na bino wana ya ba vewe, boke ni angona ba mboka na bino, oh, plaso wana satan zo sala. Mote na vewe ko sala na kongote to longole ba piston. Sa ve di ki ba pede, e ko le kate na mboka wana, mboka wana izan mboka nzambe. Choki bino ba lungbo sali sa ba mote na ba vewe wana, to longoli ba piston e ko sala te to ba voter loi pour ba homosexuel ba ngope ba e ko sala te na mboka wana mama de Boulonnais merci ming une femme forte combattante donc bravo bino baba base tant que bino bozali to ebike ba femme lokola bino pa ba Eve bazai bana lokuta mama za na lokuta tala ba de Boulonnais. Ce qui a moni a couleur rouge, ça rouge, bleu, ça bleu. Mais tala maman Eve Bazaïba. Na longoli no maman wana, na zozo ngi se on a jardin d'Eden. Eve, le kuta. O kosa Adam, lelo yo kosa peuple Zaïrois. Comment ça se fait que pas politicien congolais boko zala? Donc na mitu na bino boyebi ka ke comme toza na peuple moko ya bolole, c'est facile à tromper. Muyambo, okoma mutu mwindo. Kimbangu aloba mundele, okoma mutu mwindo, mundwe mwindo, okoma mundele. Jean-Marc Kabundi deja, tomoni akomi mundele, alongo mutu mwindo. Profesia kimbangu kukisami. Me etika lipa yo muyambo. Muyambo okoma mutu mwindo kala mingi te kimetie kolongwa. Bino boyebi te gouvernement ke kanambe mutawo dirijango. Boyebi te ke gouvernement lejibini selon gu ya kanambe. Bato tout obo tchaki monoko contre kanambe boko leka te. Bo l'équipe te. Tandengo sambwe muyambo. Tandengo sambwe. Oza kukumi sa Félix. Félix ye wana ye muta o dirige te. Soki azo dirige pourquoi nomme yo te. Na yano na ba bolole mosusu ya Paris, ya Kishasa, ya Kongo, na pardon ba combattant. Bari Moke, ba Martin Sali. Oh, na mwani ata kombata mokote? Na mwani ka mwibi yo ya nini ya Didier Boudimbo. Ministre la bino hydrocarbile. Carbile, pardon, je m'excuse. Hydrocarbile. Mwibi!
Auti ko sala travaux publics kala mingi te awa. Ava kende kuna. Ba pese travaux publics apa apa kula banda kwa l'état peinture. Un voleur. Ministre hydrocarbure. Didier Mondimbo. Auti ko sala travaux publics awa. Ba iba ki bambongo tango ba tiki bango travaux publics ko pa kula banda kwa ba social peinture. Ce qui n'a pas à démentir ma camionnage au Lobao, l'idée mon ministre de l'hydrocarbure. T'as là bateau Félix a nommé le premier ministre. Ce qui n'a pas à démentir que ça qui travaux publics en Belgique qui était après prison naïe. Il y a pas la bande sociale de la peinture. Un voleur qualifié ministre de l'hydrocarbure, Bozo Zelani. Malembe ma na zoya Martin Sali o kalingili biso suki ya olali si yango komi lokola mavoye la somo en croyant que o koma ministre boye ko kontsa desordre na kati ya combat Martin Sali o moni ndenge o suki liste bimi boye na lobi na tala tana ba ministre réserve. Nathan Lalobite, comme ministre Eleki, premier ministre Eleki, ministre d'État Eleki, ministre Nini, célibat Eleki, ministre Soki, Nini, ministre célibat Pézali, parce que premier ministre Azali, ministre d'État, ministre célibat, ministre Soki Nini, n'a pas dit qu'on a ministre réserve. Nabita, là, mon attaque va combattre et qu'on s'en bien, qu'il y a quand même tout ça représenté qu'on a. Nathalie Pézan a baillé par ministre réserve. Ah! Si vous avez des gens qui sont nini bino ba député ou des combattants, vous avez des gens. Maestro Steve, vous avez un beau gars. Oh! Ah, photocopier moi la sémite. Malembe ma. Nazoya. Vous voyez que vous avez un désordre. Na espoir ya nation la diaspora combattante bato baza ko pousser po lelo bato bala mukana Congo. Merci mingi na bandeko so Goma Beni Butembo soki na remercier bino wana za peza eloko mwa mabe bo koti si désordre ya wa ba ri moke ba jano ka bo koti désordre na suka nango bozwi nini ba mukreke se ba nini tande ki collaborer bato a Londres bo tala bato lokwa ba mukreke se ba nini tande ni wasili. Va trahir ça pour quelque chose. Popol moi la lobile. Popol moi la lobile les quais les airs. La bogare, la bogare. Thérèse Amis. Au moins, il y a face à mon ancien. Bandeko. Comment ça se fait que peuple zaïrois osa prêt à trahir nation na yo? On a simple promesse, on va promettre, on va comme ministre, on va comme PDG, on va comme boye. On a promesse, kaka, on trahir ma belle na yo. Les lois, c'est qu'on va politique, on va combattre tout fio bokendaki. Boye bisanga, boza ni même un chef de quartier te. Donc, bon dimi qu'on trahir, combat na bino, on a kaka promesse. Yo mukre ke se boyaki awa soki na soki keli soki na nani. Bande ko biso toyebi makambo ebele ya. Mukre ke se wana bayaka na soki na un certain keli comme ça baluba na baluba. Tokutana na bango na débourquer. Ba memi biso toke na restaurant place au Félix atika ki nyongwa ko ya nini ya biloko akolia et pas ma Chantal Kazadi. Biso zo zaya biso mongo te. Biso zo zaya biso ampiaker. Ba somi ba biloko tolie ba futi. Na suka nango o, toza bezwe na bino parce que projet moko eza awa. Le projet c'est quoi? O biso touti Afrique. Augustino Makwinza. Merci mingi. Touti Afrique, toye touti okuta na James Kabarebe. Ah? Na bokeje tolbi ah? Oui, tokute na James Kabarebe.
Jeff Scabere Balobi, nous faisons cette fois-ci, bah, préférer bah, travailler dans la diaspora, bah, travailler dans les Congolais, tout le monde a une émotion politique, bah, ça, là, ka, politique émotionnelle. Cette fois-ci, bah, limite, bah, paix, ça, au pouvoir. Pour moi, il place le corps dans le monde. Papa, Pichu, Nauti Moussala, Tala, je viens du travail. Parce que dans le monde, il y a des gens qui ont des fiches de paye. Oyo. Au bien on gagne si biso to sala ka tetala. Et là on va fiche de paye. Na uti musala na komi même palete. Veston na tambla na ngona mutuka, oka ya interview na tie. Au bien on gagne biso to ba chômeur lokola président na bino afanda kiawa. Au fanda au lata kilote a vert, so ga défi biloko ba to akoki ko futa te. Na uti caillou. Tu comprends? Awa to ana tongo na telemine na nzila pona lobela mino sali butu mobimba. Kono yo wonu koma ke okende kayute. Eh. Na la prêtre. Na prêtre. Bola nda ba parents te. Na prêtre. Ala ki noté un vrai villageois, je suis bien organisé. Oyo koma wa ke okende ke musala te. Na uti kayu petit, na uti kayu. Tout ça, nous sommes 10 heures. Na 10 heures, pour nous faire le transfert, continuer la motuma quelque chose. Yango, yango moni na télé miao. Vous comprenez, hein? Petio, petio, zo lo baké ou tam sal. Na télé mi pour nous faire le transfert. Sakana batu binoa. Yo quand ici motuno sa zalo quoi président abino nenga zai chomera wa. Soki afandi awa na restaurant ya Chantal Kazadi afandi boy kaleswa vere bi mili kola chemise. Bala suko kota ou comme n'importe quoi. Ouais ça prêtre grand villageois esprit costaud. Tolo ba mangamba série mangamba mboka biso kota ba aventure wa te. Comprendre? Ngala ko futa yo. Pona biyo za na Congo. Je peux te donc payer chaque mois. Bolole. Boli misanga bande ko nangai oyo ba bazozi ana loba, boli misanga en tout cas. Bande ko. Mais tu dois comprendre les choses tu es imbécile avec ko ambrue un peu na situation, boli misanga tellement na bosa na place na makamba bande ko loba. Bande ko oyo a Londres, ba mukre kese. Ba memeli biso cop. Oyo bazana kati lelo bazwini poste te même chef de quartier te ya James Kabarebe ba prononcer ki biso ba yisa biso ko pwana na restaurant ya Chantal Kazadi place au Félix atika de nyongo ya nia fufu to yisa biso bande bino boke kondima ba Rwanda bosala bango ko po ba biba promettre bino ke c'est facile eza bino to lingi ko travailler na bino diaspora. Mais si tu as un bon talent, le gouvernement est un bon talent. Si tu as un bon talent, la diaspora est un bon gouvernement. Comment la diaspora congolais est prêt à trahir le Congolais? Il y a une promesse. Promesse à Pamba à trahir ma belle. Je bande boza fier na lo batro ko la biso bo boza fier na batro ko ba boke chuambo ba vie di bolombo ba papa tomboza ka fier après exacte que parce que nous sommes pas des cupides mais toza besoin mbongo mbongo est utile dans la vie mais il faut mbongo li mbongo a mérite tala siko koma ba komba na bino ekufi. Toi, bino Félix a dirigé mboka wana te. Gouvernement wana ebimi selon Kanambe. Soki alobi okota okoti, soki alobi alobi tete. Soki alobi yote yote. Siko yebisanga siko diaspora combattant nini bomoni akoti na kati ya gouvernement. Mais bo trahir pourquoi? Pour trahir pourquoi? Pour n'a qu'à promesse, il y a James Kabarebe à prometta bino, na Félix à prometta bino que après 2 ans, on va pouvoir. Pourtant, on a gouvernement, yango. Plein de Rwandais, au bazar camouflé, qu'on a la carte, n'a n'a blague.
majorité Kabila a bétissé troisième équipe naïe. Équipe C. À moins de ce qu'il y a une équipe B, le cola va tout le banani, au bino boyebi, au bazaming, la équipe C, bazabango, la gouvernement, ce qui va tchétcher, bango, le roi, papi tamba, on a bazar équipe B. Ma équipe A, on a batamba, tambo, et moi, babanin. A quelqu'un, équipe C, y a bateau boyebi bangote. Mais nazo senga bino batu ya gouvernement soki boza sérieux. Bo publier gouvernement wana na appartenance ya chaque ministre, auti na parti nini. Bo publier. O moni ke bazoko ko ko publier appartenance ya chaque député té. Pourquoi po ba yebi ke FCC baza ebele. Oke ne ofiata ministre ya portefeuille wana. Oya mwasi wana. Mutape baza ebele soki bandaka okoma komba mutu moko kota na Wikipedia tala okomona ke majorité eza FCC PPRD na kati ya gouvernement oyo majorité eza batia FCC. Comprends? Mais comment ça se fait que Batoukwa ba bemba, ba katumbi, ba nini. Na imite, bon, parce que bozaba politicien te, bemba de au départ déjà, azwagi ma chance au koma conseiller Mobutu grâce à papa na ye, en tout cas politique a ye biangote, katumbi de kolobate, Fayulu, farceur, Brezboula. Ko gouvernement y mwane bimi, botala bino moko, ministre de la défense, un Rwandais. Wana nde na ngena lobelango plus. Ministre de la défense, un Rwandais. Eza isu ya kobomba te. Nga da yeri tango balobagi soki Gilbert, soki Kankonda. Na yeri saki to, yeri saki mino ke ba Rwandais mingi. Bazo zwa wakombo ya babokechu te ba ekanji. Loko langa boi vre mkusu peza. Ogo wabia mnyo rambe, choto rambe. Vre mkusu 100%. Choto rambe. Kolektivite de ba Kongola. Ville de Kibombo. Fier. Ta la beauté. Ba kusu ba bota bana bogar. Pourquoi ba Rwandais bazo ba kombo biso ba kusu te ba to Équateur bazo ka ba luba. Ba makenga. Lelo to ko tala lelo ministre de la défense Gilbert Gilbert nani. Kabanda soy Kabanda. Rwandais. Parce que bayebike avec la roi Baluba na biso esimba kapo toza lokuta moko biso na bango tikato yangomonike bande ko na biso ya Kasai batu ali mete batu ba moto brum brum cuivre bimi kuna blague tena mboka na bino cuivre cobalt bofandeli ba moto. Ba mosusu wake ufanda na Katanga. Biloko bofande na Katanga bimi na Kasai. Kuive na kobate bimi ebele na Kasai. Tala ne boza ba bolole kombo se limite na bino. Soko memi mwa ba sere ya kilo wazaka. Amati na moto boi soka zo tuta mwa tolo. Zoka mwa chaleri na Mokongo. Ofande li lo enge wana ya moto. Ome makabatuwa tuta oba kwisi. Ozo frene na makasi po sere tuta tamwa poatiri na Mokongo nangai. Cuivre bimi na mboka na bino bozonga. Bozonga bandeko. Cuivre bimi na mboka na bino. Bandeko in minute. Ah, there, okay, ça va na kata ekaka. Ay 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 ay, in minute bandeko. Bon, c'est ça, message na zaki nango ya lelo parce que na moni pe fona ke ndolala, talaka mona oti bolo fona ke ndolala, siko pona kwisa bino ke na koya bien na explication ya gouvernement webi, mina yebi ke ba tebele na tiki bino na posa. Donc fona pe la talaka la butu ni si fona nyata. Na kopan. Mais ce qui est vrai, ministre de défense na bino ana Rwandais. Mais bino pe bandeko la biso ba Taliban.
Vous avez dit que vous avez dit que vous avez place que vous avez dit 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 exercice. Mais Félix, il y a un place mon sousou, ba ma chakate ba liakate. Félix, il y a un ambition à Zakata, ba bomi a pe marak. Diabète, il y a un peu de salé au bon, il y a un peu de mon malanda quoi, ba kota ka déjà toilette. Mon conservo bimanda quoi, au milieu li déjà. Mon conservo bimakata na ya za beza carré. Yo soko komi pa bato komi kotuna toilette za wapi. Soko sisi toilette biloko ko lia ezate. Félix a kingi ko mona nzela toilette tena biloko ko lia. Président ndenge nini yo? Biloko mi balé soki Félix a komi pa na bino ya liboso il faut atuna na nzela toilette za wapi. Après soko le biloko ko lia ezate. Félix na matanga Félix oza ba pa pse biloko ko lia. Malembe ma. Atiki bino pola mwini ba obenga benga na mingi. Otika malamu.